Koffi déjà na musique ya Congo azala jaloux ya ba musiciens tout. Hein? Koffi azala, azala jaloux ya ba musiciens tout. Eh, Koffi Olomide asala rankine na Papa Wemba, moto apesa ye visibilité na musique congolaise, oyo andimaki no aya osomba asimbise micro aprésente na bato. Koffi andima asala rankine. Koffi andima asala rankine na Papa Nyoka Longo. Koffi asala rankine na nani oyo na baFabregas. Koffi asala rankine presque tout le monde. Erreur moko asala na vie, akoka kogérer départ ya Fally te, akoki akoka kogérer succès ya Fally te, yango betia ye motu. Or oui. Olomide akoka kogérer départ ya Fally te. Azokoka kogérer succès ya Fally, akoka yango te. Yango wana Koffi Olomide akomane kaka. Bongo bongo mpona nini? Seul bato, David Semete na expliqué, seul bato oyo bakoki kopesa Koffi, oyo bakoki kopesa mwa dignité na honneur, fallait barespecte ye, eza bawario Jiba Saloba. Le calme est bon. Ah? Jiba Saloba, le calme est bon. Na âge mosusu okomaka okoma moto ya calme. Le calme est bon na ba âge mosusu. Azanga yango. Le calme est bon. Azanga yango depuis azalaka, depuis na musique congolaise azanga nango. Le calme est bon, Koffi azanga yango. Ndako ya JB ya Montfleury esila, ça fait plus de 15 ou 10 ans. Ye ti lo ndako elaka chantier, babukaka bukaka bukaka. Est ce que patron musique congolaise akovanda ndako akuna baosala chantier te? Jamais. Patron avandaka na place chantier te. Ah, tala moto ayokisa République démocratique du Congo soni, bapesa ye suspension lokola mboka lokola Kenya, kotia makolo te en plein aéroport na bacaméra, na bacaméraman, na bato baoyamba yo, obeta mwa danseuse na otiobi, onyata na miso ya bato. Mwana Koffi Olomide. Otalango te na Kenya, abeta su concert te, banila concert na ye, abunda, asimbaka badanseuse boye na banzoto. Oyo ezalaki montage. Montage te. Koffi Olomide, danseuse adosala répétition, ezalaki montage. David ezalaki montage te. Israel Kabakaba, yo oyebaki makambo yango, baloba ezalaka montage, non? Motu ti lelo na 60 ans âge aza nango, asalaka video, avandi torsi na ndako na ye. C'est pas un père de petit. En plus, oyebi yango te nga aza patron déjà na musique. Qui t'a dit que non, aza patron na musique congolaise? Il a les moyens ndenge asalaka musique. Koffi aza patron te. Orchestre Quartier Latin, Koffi uta awe Quartier Latin tibita à l'Angola. David Oyembe, si je te dis bamusicien Quartier Latin babetela orchestre patron, bavie bapasse en Angola, c'est triste. Bamusicien orchestre moko te bapasa yango si baye à l'Angola. Jour J babetela poto, babeta concert. Nde baconcert ozoki na poto boye. Jour J babeta concert oyo etikala susu, parce que soki totali lelo, Zénith eza na 26 ans. Ah, Zénith ya JB eza na 26 ans. So batia yango lelo, moto avandi ayoka yango pale, ayoka Zénith ya JB na pale, ayoka yango mobimba. Automatique wana ozorecommander Koffi Olomide. Te, na recommande ete na biboye sali pepe eza nango gratuit mpo na âge wana oyo akomi nango. Na âge wana ye akomi nango, eye na âge te akofandaka boye, abanda kochrétien, abanda kochrétien bahéritier, asalaka baguerre na babakali bona. Non, c'est pas bien, papa. Il faut se mettre na place na ye. Mutu ya moto abongo bongo eza bien. Koffi Olomide. Mutu eza bien te. Audio 7 minutes. Bachange to makambo, alobi vie ya Fally, alobi mambo héritier, alobi mambo ya JB. Ongo bake mutu ya Koffi Olomide eza. David, me yo nde olati mpena boye pantalon oyo tobengaki lelo boye. Le problème ma bien, faut tiaka bapapier mouchoir na poche, non? Est ce style yango mpe bato balanda yango? Yango nayebi so na ebandeli awa aza nde modèle te. Ntango azomoma bilamba Chine na mama bilamba kuta, alobaka te mpo aza modèle te mpo Ndenge balabala osali 30 ans na poto, moza modèle te. Oza modèle te. Ozoya na TV, ozoloba bobebiseli biso poto. Oza modèle te, bato bakolanda comportement na yo te. Yo moto otala biso, yo moto oza na point kuna, olobaka jawi batangola bato baya na Turquie, bato baya nzela mai, bobebisi poto. Est-ce yo moto oza na poto, na comportement na yo, na âge na yo, makambo osalaka na bana bato, bato basengaka mitakala bango ya bana basi? Bango. Bino bato ya poto boza bamodèle te. Zino automatique par rapport à balabala. Poto ebebi, poto ekomi mpasi. Tuna ye sikoyo, vie ntango poto ezalaka bien, bino boprofite na nini? Bosali nini? Avant bato ya Angola babebisa poto. Voilà. Bino bosalaki nini? Ntango mosusu akendaka na pantalon bien te. Bato baofinga bana Angola. Oui. Oh, bana Angola babebisi poto. Bayela ba poussière, mais ntango mosusu ye ntango batindaka ye poto, akendaka ntango mosusu mpe na ketch ya bien te. Eh, Na Angola eh. awa moto aza na facilité akomosombela mpe ketch na capacité aza nango. Akosomba ne ketch na capacité. C'est pas obligé que no polata bien, faut kaka te oya na poto na ketch ya Yohji to ya Vexas. Non. Griffe elamba eza propriété te. Hein? Griffe elamba eza propriété te. Bango so balati ba griffe. Moto elingaka te question ati griffe nous a propre te. Abuleka ya propre. Eh papa, moto ba précédent. Ba précédent. Balingaka kotia ba nouveau venant mal à l'aise. Donc monaka so boye na mboka te, Angola esalaka boye te. Obebiseli bango, tobebiseli biso Angola, po esalaka boye te. Otuna bango ntango bayaka Angola na 99 98, est-ce que restaurant lokola placa de banda ya Pata Nzanza ezalaka? Ezalaka te. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Ya l'émission na bino bolingaka mingi. Donc, on est sur 3W.Idéologie TV. David Wembe, masolo ya balabala comme d'hab, na bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est David Wembe na sakabino yango na betelaka bino masolo yango ndenge nini et se passaka vraiment na mboka oyo. Donc l'actualité nous oblige à kobeta lisolo toujours ya audio ya Koffi Olomide ndenge nini abandaki koloba par rapport ya JB Mpiana et qu'est-ce qui se passe entre JB Mpiana na Koffi Olomide. David Wembe tema nazaka mutu nalingaka vérité na source. Donc lelo na plateau balabala toza bongo na Junior Automatique. Donc qui dit Junior Automatique azali l'un ya ba pilier ya BCBG na kati ya Angola. Donc makambo nyonso oyo ezalaka ya BCBG po tozwa ba information nango bien esengaka tozala na Junior Automatique. Et avec Junior Automatique on va essayer de parler à long et à large qu'est-ce qui se passe, ayebisa biso makambo nini oyo ezoleka entre JB Mpiana na Koffi Olomide. Junior Automatique, boa tarde. Boa tarde, David Wembe, masolo ya balabala en direct toujours. Secrétaire ya balabala. On est là. Oza na bakombo ebele ya balabala. Non, bon, eza na kaka bakombo ebele te, eza ba surnom kaka bato bapesaka nango, bapesaka yango. On fait quoi? Il faut kaka kondima te. Ah ouais. Par rapport, on défend toujours la rue, on défend la communauté par rapport nyonso elekaka. Donc c'est ça. Avant na toko. Tout ça ya boye, oui, ça fait secrétaire, tout ça donc directeur. On a sexe, c'est la famille, c'est la communauté, on n'a pas le choix. Avant de kota na lisolo yango balabala ezoloba nini? Balabala, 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 balabala. Bon, balabala ezo continuer yango toujours ndenge ezalaka David Emio oyebi. Malgré communauté na biso. Oui, oui. Congolaise, balabala tolobaka balabala eza partout. Malgré communauté na biso congolaise e changer te, ezala na poto, ezala na Angola, ba précédent balingaka koya toujours kotia ba nouveau venant mal à l'aise, kofinga bato neti dernièrement navandi boye ya poto na Ba précédent. Ba précédent. Balingaka kotia ba nouveau venant mal à l'aise. Donc monaka so boye na mboka te, Angola esalaka boye te, obebiseli bango, tobebiseli biso Angola, poto esalaka boye te, otuna bango ntango bayaka Angola na 99 98, est-ce que restaurant lokola placa de banda ya Pata Nzanza ezalaka? Ezalaka te. Bon, betelaka masolo ya kala, balabala ezalaki boye, omoni motu na poto azofinga bato o te, bato Angola mpe akobebisela biso poto, on dirait ntango baotonga Tour Eiffel ye azalaka. Azalaka na ye te. David eza erreur moko boye to remarquer yango na communauté, mais ça fait mal, il faut bato baluka ndenge nini ya kochanger parce que moto aoya nga neti nga boso navandi na télévision na otala na ndenge tozalaka na Afrique boye, moto aofinga Angola esalaka nga mpasi parce que eza mboka moko boye, soki oye oyebi kotelema te nde operdre. Oui. Soki otelemi na yo bien, eza mboka moko boye epesi ba jeune garçon oyo tout baza awa na koloba bongo tia 100% te, à 90% et à 80 ou 70% okuta ta mosusu mambo oyo oyo ba jeune na Congo basala te, bamosala yango awa. Ke omona jeune moko ya 30 ans mpe azo décide pri aluki mpe moyen amofutela mwa ndako ne, parce que so ozongi ta mosusu mpe tiki lelo okuta ba jeune mosusu baa ba 45 ans 50 ans bavandaka ti chez les parents. Automatique oyo eza masolo ya balabala, toke maleme maleme. Angola eza na ba jeune oyo baza na Angola, makambo baosala na ba age na bango baza awa na Congo basala yango te. Eza te. Ndesi nini? Angola, na Congo, so omoni jeune garçon ozofutela ndako ya chambre salon, seka asalaka na banque to aza ndeko ya député to asalaka wapi, so asalaka wapi. Chambre salon na Congo, jeune garçon so afutela yango. Ebele. So ozongi bakamata mosusu mpo ya banda, so ozongi Kini, okuta bango ntilo bana chez les parents. Ta mosusu chez les parents, ta mosusu aza mwa studio nde moko na nsima na bango azovanda. Mais omona moto aya na Poto, asali 30 ans na Kini, asombi même pa ndako. Okuti na Poto asali 30 ans po aza pension ya mosala. Si je ne trompe pas, ezalaka 30 ans, âge ya pension ya mosala ezala 30 ans. Mais oyoka moto asali, soki nasali ngai, asali 35 ans na Poto, aza pensionné te na Poto. Il a fait quoi dans ces 30 ans en Europe? Bato bazoloba na Poto wana, asali 30 ans na Poto, mais aza pensionné te. Asali nini? Mosali nini asala na Poto ya 30 ans? Bosala nini na Poto? Omona bamoto azwi jeune garçon lelo bona mpe so Angola. David Wembe, 60 % bajeune oyo baofinga wana ke baya Angola, babebisi biso Poto, bazoya na bapropre frais na bango moko, na bacourage na bango. 60 % bajeune bakenda Poto na Kini, 60 % wana omona baya na mona Poto, batia balare, bamisusu bamema bango bangulo, bamusicien toyebi. Elingi osala te ke no balekaka na TV chaque fois bato Angola baya kobebisa Poto. Moto Angola abebisa Poto, ntango batonga Tour Eiffel, moto azalaka te. Ntango batongi Roissy Charles de Gaulle, moto azalaka te. Ça veut dire eza eloko moko boye, il faut elongwa na communauté na biso ndenge tozosola bona, parce que eloko wana mpe tokutango mpe na Angola awawa. Ata boye, Angola ezalaka boye te, Angola ezalaka bien. Mais ntango yango Angola ezalaka bien, dollar ezalaki 7000, 10 000. Bosalaka nango nini? Naopesa exemple, jeune lokola Plata ya Nzanza na Angola aya te, même na Congo aya te. Koza chef d'entreprise, osali makambo baprécédent basala yango te. Donc na ba 90, plaque na bande ezalaka te. Toye nga na yo awawa, toye awawa, toye nga na yo awawa nde tovanda bakase na moto aza na communauté congolaise, aza na eloko lokola plaque na bando aza mpona koencourager jeunesse. Bozosala bato bauti Angola, baprécédent oyo baréussir na vie te, bango nde basalaka mabongo. Bato bazodéclarer ke bana Angola babebisi Poto, baza bajeune oyo to banoko oyo baréussir na vie te. Baza baprécédent, papa. Nazopesa exemple, na Poto soki os'intégrer noko, faut kozwa mpe mosala na mosala. Na âge ya Poto ezalaka 30 ans, okozala pensionné, faut bareconnaître yo kende kosala. Mais koza bato bamisala na 30 ans wana, tikala kosala te ke bafuta ye boye ade. Batika Poto, eza ya motu te. Chaque fois comme bauti Afrique, ezala moto auti nzela Turquie, ezala moto auti nzela Maroc, eza moyen Nzambe apesi akóma na destination na ye. Bamisusu baza wana, bavanda boye, ayebi ndenge basombaka billet avion te. Maa na Poto. Mais oui, avandi boye, batindi la na kingundu, bakomi mpe Poto. David Wembe, baaider jeunesse elongwa peut-être na makambo bango basalaki te, bamoniki eza erreur. Baconseiller jeunesse, bapeti bamasa biso, toye Poto awa, bapoto ezalaka boye, mais tose retrouve te. Bino nde boye boye, botya linu, bosankade, bosala boye, bosala boye, c'est plus mieux. Mais na ndenge ya mo wana, ndenge ezobima ke bato Angola bazobebisa Poto, eza mingimingi kaka bato ya Kinshasa nde motu baoloba yango, to eza bana oyo bango mo babotami na Poto, to bakolo Poto, bafrançais bango mo nde motu baolobaka biso bato Angola nde tooke Poto bongo? Mwana oyo abotami na Poto, oyo abotami na Poto, akoli na Poto, aoyeba ndenge euti Angola, aoyeba ndenge euti nzela Grèce to euti nzela Turquie. Eza communauté na biso et c'est pas bien. Donc bazolinga nde te bato baza na Angola to bato baza na Kinshasa to Congolais akende ofanda na Poto mpo bacongolais baza kuna. Eza siko problème eza nini? Eza eloko moko, David Wembe, omoni eloko wana eza na balangage ya bato partout. Okende mosu te, apote bebe, apote ekomi mpasi. Mais quand tu poses la question à la personne ozotuna yo, azobisa yo Poto ebebi, Poto ekomi mpasi. Tuna ye sikoyo: vie, ntango Poto ezalaka bien, bino boprofite na nini? Bosali nini? Avant bato Angola babebisa Poto. Voilà. Bino bosalaki nini? Ozo comprendre? Jeunesse oyo ozoya, omona ndeko na yo, ntango mosusu koyeba ye na quartier, asali nanu temps difficile ya olongwa Kinshasa comme courageux, aya Angola, as'installe, Nzambe apesi grâce, acontinue chemin na ye. Ce sont des personnes encouragées. Ozo comprendre? Ce sont des personnes encouragées. Eza te ke baye batangola bazomona ngo ndire tozala kasi, mais non, ntango mosusu Kasenda na Marte ozolongo néglige. Soki bazongi kote yo botama na Kini, Kasenda na Marte eleki yango mosika na ribani. Non, toseka te, po omoni moto ayebi Angola te. Ntango aovanda, ayoki moto azoloba, moto apoto azoloba, bauti baMarte, bauti baKasenda, bauti eza te. Omona moto azofinga Marte na Kasenda oyo Angola na Kinshasa. Quartier oyo awuta, ta mosusu esalaka macadam te. Mafinga Marte. Ta mosusu mpe quartier na bango lelo na Kini, po balala courant, faut groupe électrogène. Ah. Je te jure. Mais ofinga moto aya Angola, auti aya Angola, alongwa Angola na 2024 to 25, akomi po ti ezofinga ya bebisa Angola, awuti nano na urbanisation ya bien. Il faut que ça bato ke non, peut-être il y a des gens autant mosusu ke non, baya na Angola te, baza ntango ya na Angola te. Façon bango bazobimiselaka Angola na bato ya poto monde, Angola ya pays moko boye eza na crédibilité te, eza na Non, Junior Automatique, po tozaka na balabala, tobeta lisolo yango. Balobi bato bazoloba bongo, la plupart bato bazoloba ke oui, bino bato Angola bobebisa Angola, bato yango bamatela mpe kaka na Angola a. Sikoyo faut tuna ye, peut-être Angola oyo atikaka, oyo amatelaka awa, eza ntango mosusu azwa image ya Angola ntango ayaka, ntango aye na poto ba 98, aye na poto. Angola oyo ayebi na motu, ntango mosusu azwa keno ngai nakenda mpona zela Angola 98, 95, Angola Marte ezalaka na zelo. Faut comprendre ke Angola ezalaka susu Marte Kasenda ya zelo ezalaka su te. Ozo comprendre? Ntango ozalisa moto ke aye na kati ya poussière ya Angola, non, Angola soki na baquartier oyo eza te, nsila à 50, 60 baquartier Angola awa eza macadamisé. David Elenge ozofina ketch oyo aye na ketch ya poussière, papa. Soki ye bato wana balakisa biso photo na bango ya premier voyage na bango ntango baya poto, ntango mosusu ayaka na pantalon bien te, ntango mosusu akendaka na pantalon bien te. Bato baofinga bana Angola. Oui. O bana Angola babebisi poto ya bapoussière, mais ntango mosusu ye, ntango batindaka ye poto, akendaka ntango mosusu mpe na ketch ya bien te. Na Angola awa, moto aza na facilité akomosolela mpe ketch na capacité aza nango, akosomba ne ketch na capacité. C'est pas obligé ke no mpo olata bien, faut kaka te oya na poto na ketch ya Yohji to ya Versace. Non, griffe elamba eza propriété te. Griffe elamba eza propriété te. Bango so balati bagriffe. Elingaka te question ati griffe no eza propre te. Abuleka ya propre. Papa, moto okolata na polono simple boye, chemise no ya simple boye, oyebi kaka quantité bilamba na oza no propre. Oleki ta mosusu, moto asombi Versace ya 50 000 dollars na oyo chemise ya Versace ya 1500 euro, mo alati yango esimbi te. To encourager jeunesse, to encourager bafrère, basœur na biso. Bofinga bango baye poto nzela mai, mais c'est pas facile. Ce sont des personnes encouragées. Combien il a gaspillé po alongwa Turquie, Turquie akoma Grèce, po akoma Grèce, po akoma poto? Ce sont des personnes à encourager. Alemi komona Congolais aofinga ye bauti poto, baye nzela Turquie, mentalité congolais. Omona bato wana mpe ti lelo bakenda. David Ewembe eza nini? Nga alobango eloko moko boye, eza namonaka eza bato oyo bazangi maturité na bazangi maturité na moto asali 30 ans na poto. David Ewembe, naloba yango eloko moko boye, soki mentalité na ye change te, eyelakisa éducation ya famille place auta, parce qu'il y a des gens oyo même mino ya balabala boye akochange éducation te, parce que c'est base nango eza place auti. Parce que moni mutu nde tokolaa bo David oyo, ntango ozobima na bato, oza kokutoye bato, place bato baza, une personne aza mature aluka changer, akopie oyo eza ya bien, oyo azangaki. Ozo comprendre? Mais ntango ozomona moto azoloba ngo na télévision, poto oyo ebebi, bon, façon. Na ndenge balabala, osali 30 ans na poto, moza modèle te. Oza modèle te. Ozoya na TV, ozoloba bobebiseli biso poto, oza modèle te. Bato bakolanda comportement na yo te. Yo moto otala biso, yo moto oza na point kuna, olobaka ke oui, batangola bato baya na Turquie, bato baya nzela mai, bobebisi poto. Est-ce yo moto oza na poto, na comportement na yo, na age na yo, makambo osalaka na bana bato, bato basengaka mitakala bango ya bana basi bango? Bino bato ya poto boza bamodèle te. Junior Automatique, par rapport à baactualité, oza mpena mieux placé tosola nao lisolo ya audio ya Koffi Olomide oyo azoloba mpona JB Mpiana. Selon yo, Junior Automatique, qu'est-ce qui se passe entre Koffi Olomide na JB Mpiana? Bazowela nini? David Wembe, kokende yango directement Koffi Olomide na JB Mpiana bawela nini, il faut savoir premièrement la personnalité oyo abengi Koffi Olomide. Qu'est-ce que aza, nani Koffi Olomide? Deux nature na ye, c'est une personne immature. Ah. Immature, tokenda te. David Wembe, omoni na mo ntango nayoki baaudio wana, j'étais tellement triste par rapport à nini? Koffi Olomide aza artiste musicien moko boye na âge akomi nango, fala protéger baœuvre na ye. Koprotéger baœuvre na ye eza nini? Keno abimisi bacomposition ya bien, asali banzembo ya bien, asali carrière ya bien, akomaki na âge oyo oyo tobengaka troisième âge, fallait apréserver yango mpo abatela mwa nakoloba nini, carrière na ye, asali abatela baœuvre na ye. Mais ntango nayebi so immature, parce que eza nini? Naotie so David, eloko moko awa eza nini? Base oyo tozalaka nango na vie eza base oyo toutaka nango na palais. Ozo comprendre? Koffi déjà na musique ya Congo azala jaloux ya bamusicien tout. Hein? Koffi azala jaloux ya bamusicien tout. Koffi Olomide asala rancune na Papa Wemba, moto apesa ye visibilité na musique congolaise, oyo andimaki no aya asimbise micro, aprésente na bato. Koffi andima asala na rancune. Koffi andima asala rancune na Papa Nyoka Longo. Koffi asala rancune na nani, na baFabregas. Koffi asala rancune presque tout le monde, même na Ferre oyo ye azolinga agarde mwa crédibilité ya Ferre. Koffi asala rancune même na Ferre. Ferre akóma ntina na point ayoba ndeke no Ferre aloba na émission keno Koffi aleleki eloko te, apart bapapier atiaka na pose. Ça veut dire ntango Ferre akomaki na niveau wana, ça veut dire kasuraki motema. Soki olandi source ya video ya audio, c'est eza nini? Mutu, un artiste musicien lokola Héritier, kofinga, ekoloba nete keno mwana wana moke par rapport à nini? Par rapport ya ke Héritier aza déjà plus de 10 ans azogérer déjà groupe oyo eza ya ye, afutaka bato, afutaka badanseuse, abetaka baconcert, avoyageaka na bato. Et Koffi Olomide na yo epa Héritier, ça me compte par rapport peut-être ya respect ya âge. Mais soki operdre âge wana, erreur Koffi asala eza nini? Koffi, erreur moko asala na vie, akoka kogérer départ ya Fally te, akoka kogérer succès ya Fally te, yango betia ye motu. Or oui. Ouais, akoka kogérer départ ya Fally te. Azokoka kogérer ya Fally, akoka yango te. Yango wana Koffi Olomide akomane kaka. Bongo bongo mpona nini? Sel bato, David Semete na expliqué, sel bato oyo bakoki kopesa Koffi, oyo bakoki kopesa mwa dignité na honneur, fallait barespecte ye, eza bawario. Mpona nini? Fally aza mwana Quartier Latin, mais comme Koffi a mal géré départ ya Fally, agéré départ mabe, akoki kogérer succès ya Fally te, yango ememela na batrouble wana. So tozongi na audio wana, il réclame ce que Koffi Olomide réclame eza injure, ndenge baspiritas bazofinga ye par rapport à manque ya respect asali na leader na bango. David Oyembe, nazongi kuna mpo wanini? Mwana oyo naopesa exemple, bon, mwana moko te na azaki mokolo boye, ata oza camarade ya papa na ye, aolinga te ominimize papa nde na miso ya bato. Vraiment. Ozo comprendre? Baspiritas baolinga te niveau Héritier abungi na carrière na ye mpo akóma oyo aza lelo. Yo osala neti ozominimize ye, omise wana mwana oyo moke wana. Non, Koffi utilise de sale langage, kobenga baministre bana misala wana, bana na nga misala. Mais azobosana lelo moto aza femme nde na mwasi na kati ya ndako, azala mwana mosala na ye, ndenge azogérer, ndenge azofinga bato bazalaka bana misala na nga. Mwasi na kati ya ndako azalaka mpe mwana mosala na ye lokola bango nyonso bana misala. Mwa maloba Koffi Olomide. Oui, ntango azobenga bamise na ye bana misala wana, bazalaka bana misala na nga. Il faut arectifier wana, parce que même mwasi aza na ndako, ayaka mpe lokola mwana mosala. Mwana mosala. Oui. Oyo balobaka domestique. Te, ye solo langage na ye, aozwa bamusicien nde badomestique nde toke na bango. Ah. Mpona zongo soki video na question toninga Kofi na JB bawela eloko te. JB aza na temps te ya occuper carrière ya Kofi to occuper vie ya Kofi. Nani? JB aza na temps. JB Mpiana. Non, aza na temps te. Non, aza na temps te. Akipe makambo ya Kofi. Non, aza na temps wana te. Mpona ndenge yango na expliquer yo. Kofi fut jaloux de JB pas lelo. JB amibenga te ko aza patron ya musique to aza nini. JB amibenga moto pamba. Mais soki na kina biso lelo, JB azotonga ndako na mon frère Kofi, atina mutuka na chauffeur, babetela mire ndako ya JB po mire ebukana. Asala yango. Kofi moto atindaka? Oui. Mutuka Kofi ya pene beta mire ndako ya JB na mon frère. Kofi akozala 1500 nzembo, babiloko nyonso azoba na carrière na ye wana asala, ça ne dépend pas de JB. JB atikala kozala collaborateur ya Kofi Olomide te. Yo noswana na baspiritas, okosala kutu te, mais orépondre baspiritas par rapport à badire na bango, ndenge batake yo par rapport à oyo Kofi asali mpe héritier, eza manque ya respect, quel que soit son âge. Par rapport ya âge héritier na responsabilité héritier aza nango na orchestre na ye, Kofi n'avait pas le droit. Sikoyo ntango ozoyoka audio o te, JB aloba adefisanga mbongo, adefisanga mbongo, otika na combien? Bon, eza ingratitude, eza na bato ya mokili. Il y a certaines personnes qui na vie okoaider ye te, parce qu'il sera toujours ingrat. Est-ce que c'est vrai aussi que JB Mpiana David oyo, ngai na yo tozala te, tozala te, mais conscience ya Kofi eza terme mpo JB oleka na télévision aloba bango te, po ntango basalaka masolo na ngai na yo tozalaka te. Donc Kofi Olomide mwana ayebi ke place aza adefa mbongo ya JB Mpiana. Place aza ye moko, eza conscience. Ngai na nyonso bien tozala te. Balobaka proverbe mo balobaka mai eninganaka pamba te. Moto abimisa lisolo wana na télévision, faut otunaka bien. Sankara, moto alobi ntango Kofi na manque ya respect pawera yango, Sankara akende ataka ekena kuta nde faka vie nanga mokulisanga timi JB de la JB akabelinga mbongo abi na ozwa yango. Pourquoi il n'a pas démenti ça banda kalakala? Lelo ndako ma oboya kokoma. Tala faiblicité ya Kofi Olomide, kozala immature oyo te na bilamba na ya Chine alataka wana. Omona immaturité, moto ozoba makambo mosusu, okomi na bilamba ya Chine. Nalobi David oyo, soki motala référence ya Kofi Olomide na accoutrement, tala Kofi de Brazza, tala Kofi d'Angola. Soki olingi omona référence ya Kofi, baidole na omona référence ya Kofi par rapport à bilamba, tala Kofi d'Angola, tala Kofi de Brazza. Omonaki elati idole na bango alataka yango, balataka. Kofi aza na référence te keno bajeune bo avandi boye apesani bagoût, bajeune balata, aza nango te. Te, te, koloba bongo. Nalobi ya David Onde tina bafuta jalo aza ota babazin. Nalobi ya Kofi na Congo apesa bajeune goût ya elamba te. Na neti na elamba, Kofi na elamba te. Na elamba neti nie pesaka album oyo Kofi apesaki bato balata. Ah oui, te, yo soso. Ata na bazin wana bato balandaka Kofi te na bazin. David, mais yo na âge no na 15 ans, balati so babazin no bazolata wana. Ah, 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 ah. Non, baJB Kofi jalousie na haine komonaka nde JB asalaka bavideo na ye koyeba kolata nini boye, yo esali motema mpasi, obenga bilamba Chine. Kofi aza na goût apesa jeunesse te, même jeunesse ya quartier ta kala apesa bango goût te. Kofi apesa biso poso elamba te. Papa, naopesa exemple mo boye: un artiste lokola JB apesa bato goût ke non, jeune okolata mpe Ralph Lauren ya chemise mi présentable na miso ya bato, okolata chemise ya façonnable. Kofi azokanisa te nga azobamama bilamba ezaka kolata bayotia minene to bapantalon minene, atie bapapier mouchoir na poche. Non, yebi elenge ya chemise ya Ralph Lauren, oyebi elenge ya chemise ya façonnable. Poto mosusu azokasa bilamba, azoloba keno faut kaka bayuti baversos. Non, zwa moto alati sikote, alati no pantalon ya Ralph Lauren ya kaki, atia na chemise, atie na chapeau, elengi ya kolata façonnable, griffe lokola façonnable, obi gu nango. Je balata punda bato tu tolanda yango. Tolata Ralph Lauren, tolata. Tolata Ralph Lauren, c'est ce qu'on biso que non. Koffi ndenge azoba que non bilamba ya Chine, c'est lui. Le meilleur artiste musicien oyo ataka bilamba ya Chine depuis musique ya Congo ebanda, c'est lui. Koffi Olomide. Aza na tailleur na ye, aza na vie na biso moko ya Bandal, vie Jofa en direct de Chine. Soki tuni bana Chine na Tazuta tailleur moko boye babengaka ye Sisi. Bilamba tout Koffi alataka moto atonga yango ya Sisi na Chine. Ah. Bato baba oyo baa na Chine, zo pesa position. Tazuta, Tazuta. Quartier wana villa babengaka yango na Chine, Tazuta. Tazatu, soki taza, ouais, na Tazatu, na Tazatu. Couturier moko aza bato bayebi ntango Koffi azoyeba mado kitoko na ngai nyonso ezalaka complexe mpo bavalise ezango oya bilamba. Bilamba Koffi alataka otambola 24 boutique meme na Angola awa omona yango te. Oyi mpo amonanaka te. Ezalaka ba pièces uniques batongi pa tailleur selon idée na ye. Katango vraiment boye bakangisa yango boye sala boye sala boye papa. Nyonso vérité bilamba JB alataka soki oke otali ya catalogue ofourni catalogue omona yango. Na ndenge mabe te tosola elamba oyo Koffi Olomide alata na concert ya Ferre Gola na Adidas Arena, eloko wana bato balata yango mpe te, emwana te coupe wana. Ah David Ewembe, omoni ntango tozolobela mama olata tolongola, il faut totiaka plus tenue de scène te. Te po ezaka bilamba ya Koffi elamba. Elamba eza nini? Moni tenue de scène ntango mosusu nde olati yango wana olata yango mosusu te. Ntango ozoba bilamba, ntango ozoba bilamba Chine, eza bilamba olataka or likolo ya podium na or na se ya podium. Parce que okolobela kaka bilamba te olataka likolo ya podium sur scène te. Bilamba eza kaka bilamba ya scène te. Koffi même à part scène aza elamba tala ndenge ala matongo même elamba olatela bona aza na goût te apesa bato papa. Moto ti lelo na 60 ans âge aza nango asalaka video avandi torse na ndako na ye. C'est pas un père de petit. En plus, oyebi nga te nga aza patron déjà na musique. Qui t'a dit que non aza patron na musique congolaise? Il a les moyens ndenge asalaka musique. Koffi aza patron te. Orchestre quartier na te Koffi uta awe quartier na te tobita à l'Angola. David Oyembe, si je te dis ba musicien quartier na te babeta na orchestre patron ba vie ba passer en Angola, c'est triste. Ba musicien orchestre moko te bapasa yango si baye à l'Angola. Ozopesa ba musicien droit que non balata bilamba boye na boye, mopesi bango moko asomba bilamba te, ba musicien badébrouille na ndenge na bango. Bamisa quartier latin badébrouille na ndenge na bango, bilamba bacomplet mpona balataka wana baconcert, balata na concert wana à l'Angola. Moto na moto asomba bilamba na ndenge, mais soki concordance chemise à noir na pantalon chocolat, mais soki na pantalon chocolat on n'est même pas une forme et tu te dis tu es le patron de la musique congolaise. Non. Eh. David Oyembe soki azalaki patron ya musique congolaise, non, pesa exemple moko. David Oyembe ke ase jiba otikala orépondre ye te mpo nini? Ata afingi, ata alobi, biso bato tino toyebi ye bien. Aperdre grâce ya moke oyo alingaki epesa esengo na vie na ye ezalaki soki bawario batiaki ye poids. Koffi na vie na ye partout so atiaka lokola ngamba oyo nayebaka ndenge esukelaka ye. Jiba na temps te. Koffi Olomide ya nyonso so atie lokolo na ngamba. Ayebi ndenge esukelaka ye. Esulaki mabe. Omoti asali video, aleli aleli, nakufa mutu vraiment. Siko mpona nini oyebi na yo ke depuis obanda ntango otiaka lokolo, manque ya respect na bato ya Wenge na bande na Wenge, nalobi ya lelo ise azomidiembela mpo azala bien na Ferre. David, mais ye na Ferre babebanaka ti Ferre afinga ye mabe na bémission. Mpo na nini te? Na age azali nango, azali motu mofala batela mota na ye wana, il se met dans la jeunesse pour troubler, pour troubler, troubler mambo ebele ebele ebele. Oyo azovivre lelo, il mérite. Koffi Olomide. Il mérite. Azovivre nde mpasa motema mabe. Sikoyo tuni tuni biso mibale na nde tovandi awa, azoréclame baspiritas ke na bafinga akotia kombo ya JB na ndenge. Bon, la mosusu mpe JB bandaki kochrétien, la mosusu mpe JB alaka problème na ye ya basolo. JB ana ta Koffi te. Koffi alukaka nde JB aloba. JB obenga patron musique congolaise te, amibenga légende te. JB amibengaka moto pamba. Yo amipesa kombo oyo eza valable, ani moto pamba. Ozo comprendre? Aza moto pamba. Nalobi ya David Wembe, po omona ke aza personnalité moko boya na valeur surtout na kati ya Congo. Okóma na niveau osalaka nkina ba Fabregas, alingaka bato te bazala bien. Donc oyo eza pas mode, c'est une personne oyo alulaka. Amoni koloba oyo JB alataka bilamba Chine, ça veut dire alulaka nde JB ndenge alataka, esalaka ye mpasi. Alulaka nde JB, JB ndenge alataka. Koffi Olomide. Alulaka. Ndamona bilamba JB. Alulaka. Alulaka nde JB, alulaka bilamba JB. Asangisi kone forme ya kolobela yango. David, nayebisaki na bi eloko moko awa awa. Omoni, kolata eza griffe te. Mo nde ntango mosusu nde esi bato baselaka bilamba na ndenge alatelaka, eswaka Koffi. Bayoji wana JB akoma kobeta. Eswaka ye. Sikoyo le problème eza nini? Ke aza na forme koloba yango te mpo ebima bien selon ye. Il faut critiquer, mais les gens to baotala, baoseka yo pamba, mpo mokolo bilamba Chine eza ye. Mokolo bilamba ya Chine, Junior Automatique alobi eza Koffi Olomide. Apesa kwani bilamba Chine, papa? Apesa goût te, apesa élégance te. Ke non, jeune akovanda mpe boye avec na basket to na short moko, moto akobima propre te. Ye mpo na ye foka moto ata biloko maboko na poche. Tala tala, aza ta na concert te. David, me yo nde olati mpena boye pantalon oyo tobengaki lelo boye, le po ebima bien, faut tiaka bapapier mouchoir na poche, non? Est-ce style yango mpe bato balanda yango? Yango nayebi so na ebandeli awa, aza nde modèle te. Ntango azomoma bilamba Chine na mama bilamba kuta, alobaka te mpo aza modèle te, mpo aza na accoutrement moko te alata oyo epesa jeunesse to bato gu balanda. Ozo comprendre? Aza nde jaloux, jalousie na ye na haine na ye na age oyo aza nango. Fala protéger carrière. Obi jour na na video me nayoki audio wana, na bi ah, RDC a na raison ndenge batie batia baexamen ya CNPP gratuit. Bato mosusu bazokanisa ke, bato bakanisaka ke CNPP eza kaka ntango moto akomi liboma, banoni na fulu te. Batrouble mental mosusu esengaka mpe te no nanu oke nanu boye, oke no mpe CNPP, bato batali yo nanu mwa mutu. Ntango mosusu oza mwa davis moko boye, ekomi kolemba. Ozorecommander Koffi Olomide? Te, na recommander ete na bi boye, CNPP eza nango gratuit mpo na age wana oyo akomi nango. Na age wana ye akomi nango, eye na age te akofandaka boye, abanda kochrétien, abanda kochrétien bahéritier, asalaka baguerre na babakali bona. Non, c'est pas bien, papa. Il faut se mettre na place na ye, amitia na place na ye. Atalaki no nakomi na ba 60 quelque année, na génération na nga oyo oyo nde natikali bo, parce que ndenge tosotali boye na bato ba age na musique congolaise, nde atikali ka ye moko. Il fallait azwa maîtrise. Ozo comprendre, David Wembe? Ma mosusu bayedaka mutu, ntango mosusu ye moko azo comprendre te. David Wembe, tala, moto ayokisa République démocratique du Congo soni, bapesa ye suspension lokola mboka lokola Kenya kotia makolo te en plein aéroport na bacaméra, na bacaméraman, na bato baoyamba yo, obeta mwa danseuse na otiobi, onyata na miso ya bato. Mwana Koffi Olomide. Otalango te na Kenya, abeta su concert te, banila concert na ye. Ça veut dire que non, bato tozonégliger makambo ebele oyo eza important. Oyo ta mosusu na koloba na biso ekoyede ye abunda, asimbaka badanseuse boye na banzoto. Oyo ezalaki montage? Montage te. Koffi Olomide, danseuse wana adosala répétition wana, montage? David, ezalaki montage te. Israel Kabakaba, yo oyebaki makambo yango, baloba ezalaka montage, non? David, eza montage, eza réalité. Le problème eza nini? Mamu nyonso siko tomona mo otele, moto asala mamono par rapport à âge. Biso tovandi, tooseka, omoni bachroniqueur batiango na bapage, tozocommenter, tooseka, mais eza danger. Papa mokolo akomi, mémoire na ye ezokoma affaibli. Il fait des choses, tant tous il fait ça par sentiment. Bazobosana kino mamo na osala oyo oyo eoyela nga na âge. Na âge esimba te, parce que ntango ye alobaki yango, abi akoma pa musicien wana ya moke wana, nzoto mike wana, asalaki yango liboso ya caméra, azosala yango comme comédie. Mayebaki te ke sort nango ekomeli makomi ekomi lelo. Ayebaki te ke sort or ke azalaki motu moko boye. Soki avandi, ntango amoni effet ya makambo yango ndenge omokendeli par rapport ya kimokolo, peut-être ofala garder silence. Vraiment. Ozo comprendre? Likolo ya koloba ebele ebele, komélanger ba histoire oyo okotisa na makambo ya JB, mais bilamba, est ce que na makambo wana oyo akotisi kombo ya JB, ça mérite akotisa kombo ya JB na kati? Ça pas de sens. Yango ntango mosusu na biso, mutu mosusu, par rapport à âge na balabo, mutu elembaka mpe bakoki koaider ye, azwa ta moko boye, akende mpe nanu aluka ta mosusu mpe so aboyeseni mpe baluka te, bapsychologue batala ye nanu, bavandisa ye, bayebisaki no okomi na troisième âge. Na troisième âge, moto ase comportaka boye, asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye, parce que si il attend na ndenge alobaki ke non, parce que jusque là héritier va répondre ye te. Ozomprendre? Héritier nde na répondre te, mpo héritier va répondre ye te, mpo bato basisi mosala oyo asala, bato basisi mosala ya babêtises wana na monoko. Eza bafanatique héritier, héritier eza bafanatique héritier. Neti sikoyo so azali eti JB arépondre, mpo abiki JB ataka bilamba Chine, JB arépondre ye te. JB asala le calme est bon. JB asala le calme est bon. Na âge mosusu okomaka, okoma moto ya calme. Le calme est bon na ba âge mosusu. Azanga yango. Le calme est bon. Azanga yango depuis azalaka, depuis na musique congolaise azanga nango. Le calme est bon, Kofi azanga yango. Aza nango te. Aza nango te. Aza nango te. Quand je te dis que c'est un artiste immature, aza mpena immature. Ozo comprendre? Le problème na ye, akomprenaka effet eloko asali après, mais or que vomi nde mondo alobaka vomi koprévenir guérir. Oui. Ozosala eloko moko, motu oyo aza na maturité ayebi eke eloko oyo esa dégâts, aolinga te ekóma mpo aoréclame na nsima. Non, ça pas de sens. Donc ye, quand ça prend JB ki bilamba Chine, moto alataka bilamba Chine na musique ya Congo eza ye, parce que Kofi aza na image moko te depuis bana musique congolaise oyo apesaki no bajeune bakolandaka Kofi alataka boye. Non, alongola biso bilamba sur scène, bilamba neti bilamba alataka na scène wana eza nango élégance te. Oza comprendre? Ntango baji bataka bilamba ya Chine na bato oyo bavandaka na pembeni na ye, baoseka ye. Kofi aza na problème ebele, yango azofaire pe malembe malembe, azoperdre mémoire. Koperdre mémoire eza po wana déjà aperdre bato bazalaka pembeni na ye, bazalaka mwa bien, bazala kopesa conseil, bazalaka koencadre. Aperdre entourage na ye. Entourage ni wana, ntango azomona bango baza pafali, oza na mposa oréclame mwana na yo, kende mwana na yo atika kotambolaka na musicien wana. Par rapport à mona yo en tant que papa, eloko nini fosala? Yo en tant que papa, eloko ya liboso fosala, eloko nano yo papa oluka kimia na mwana na yo, po pekisa mwana ovia libanda. Yo fuka nano na ndako nga mwana nga nalingi boye te, nalingi boye te, nalingi boye te. Est ce que c'est ça biloko yo koréclame na baaudio? Soki audio wana amélange quatre biloko, amélange bilamba, parole ex musicien na ye, amélange makambo héritier, amélange makambo ya JB, mais na audio moko amélange audio wana même pas une heure du temps. Soki audio ekozala ba 5 à 7 minutes, il a mélangé trois histoires. Ah ouais. Est ce que mutu ya mutu ya bongo bomona ngo eza bien? Hein? Mutu ya mutu ya bongo bomona ngo eza bien? Koffi Olomide. Mutu eza bien te. Audio 7 minutes. Machanger trois makambo: alobi vie ya Fally, alobi mambo héritier, alobi mambo ya JB. Ongo bake mutu ya Koffi Olomide eza, hein? Ma mosusu tozwango na ndenge na olobela te, David Eme. Ma mosusu fo tosalaka mpe osali, oyoki audio ya moins de 7 à 10 minutes, ya moins de 10 minutes, moto alobi trois makambo: alobi makambo ya mwana na ye, ndenge atambolaka na mwana na ye, alobi makambo ya baspiritas, aleli mama na suka nango, aréclame na machine na David Ewembe. Ta mosusu mpe aza na bato oyo ta mosusu balandaka masolo ya balabala, oyo balingaka ye, mwa bafanatike atikala na bango. C'est le moment oyo bakovanda, baaider ye, baaider ye, bavansela biso mpena ye. Père, mama mosala ezodépendre, ezoconcorde na âge na yo te. Tosengeli ye mpenza. Te, bato mo bafanatike otikala bango wana, bayebisa mpenake te namona âge oyo okomi nango, oyo eza na âge, faut se comporter lokola bavieux Jossart Nyoka Longo, sans polémique, ana problème ya motu te, nini te, akopia te bavieux Reddy ya misiti. Soki aza na stress ya concert annulé, amaîtrise. Eza mambo eyaka, c'est pas pour la première fois balingi baconcert ya bato. Non, mais babi concert eza nango. David Embe. Non, tozala no awa, kanga date ya lelo. Lelo toza le 22 juin, concert eza le 19 juillet. Le 19 juillet, ngano tokovanda a concert ani ezala nango te, mpe concert eza su te. Concert ozala, mosu aza na bastress po concert eza annulé, amela bacalmants, alalaka na ye pongi, abolema mosusu akosala, parce que osunga ye à réfléchir par rapport à âge, parce que déjà c'est la honte. Oswana bafanatique, yo koma okotisa bakoma baleader na bango, okotisi bahistoire moko ezanga ntina. Donc il faut réfléchir. JB ana ta na ye te, parce que David Wembe bakritika, aza le seul musicien na Congo abeti 10 ans, plus de 10 ans, abimisaka album te, azalaka nkina motu te, azalaka na problème motu te, 10 ans sans album, ozo comprendre? Mais otali papa mokolo bongo, voile, moto avandi calme, a 10 ans sans album, ozoya kofinga ekeno bilamba chini. Oh papa, tozala bato kobimisa te. David Wembe, déjà ngai nako nayebi prix osombela elamba na yo te, nakoya tekemba moko. David Wembe, bilamba lataka na bilamba ya tombola, non. Donc na âge akomi nango, concert ozala nango te. Soki ezotraumatise par rapport nde bandele concert na ye, amela bakisi, ase calme, acalme, aluka bato bakozala mwa proche pembeni na ye, babanda nano koéduquer. C'est trop dire, mais babanda nano kolakisa ye par rapport âge akomi nango. Mosusu il faut éviter, parce que depuis banda okete JB, JB arépondaka ye te. JB atangaka kombo nini émission te, JB atangaka kombo ni même pas na bato nde basola na bato boye, qu'il oublie. Avanda bo, soki aza na baproblème na poto, place aza bacalmants, eza aza na mambo ebele kosala, aza na mambo na bana, bato baza na orchestre na ye baosouffrir, afutaka bango te, bayembaka te, babokaka bato te. Wana patron. Mais aza patron de la musique congolaise, Koffi Olomide, songa mbeli mopo mokonzi. Nayebi so David Wembe neti ndenge atambolaka wana na madame oyo azalaka mwana mosala na ye, nde batambolaka wana, bana bajeune na bato neti ya mingi na Congo baa sans position. Efo tuna nanu, tovandi no awa awa, tovandi no awa awa, tovandi no awa nani, kombo nani, mission alongwa nani, Omba asali 15 na quartier, atadimi nani. Mais tu te dis patron de la musique congolaise, un travailleur asali pendant 15 ans, qu'est-ce qu'il a bénéficié? Absolument rien. Il a le moyen de vivre à cause de la patron musique congolaise te, ana ndako na ye, parce que ndako na ye wana otili esilaka te. JB asisa ndako na ya mofle wana, omonaka, ça fait plus de 15 ans depuis ndako ya JB esila. Nalobi ya ndako ya JB ya Mont-Fleury esila, ça fait plus de 15 ou 10 ans. Ye tilo ndako elaka chantier, babukaka bukaka bukaka. Est ce que patron musique congolaise akovanda ndako akuna baosala chantier te? Jamais. Patron avandaka na place chantier te. Ah, patron afanda chantier a ndako. Botango totala yango na télévision te, mosoko na bachinois babuka. Patron osalango te. Patron sala bapolisa bamodifiele ndako, akende azwi ndako nde mosusu, avandi to ake na appartement moko, alua appartement, avandi nanu ti misala esili, ezonga oyo brique bachinois akwele moko mosusu ba. Dino automatique, dino automatique mpe eza ngonga mwa baprogramme nini eza mpona JB Mpiana na ndenge mabe pe te. JB Mpiana, baconcert ezosimba te na niveau poto, baconcert ezonga te na JB ti sikoyo azokoka kotia date te, ezolia effort. Alobango deya na émission ki apresse te, parce que moni David Wembe, excès ya oluka kosala eloko na presse, oyo obebisa yango. Omoni hippodrome esimbi te en voulant mpona presse. JB aza na temps na ye kwa, bato aréclame ye, azalaka na baexigence na baordre na ye, asaloba aza presse te. Fallait concert ebetama awa na mai, ebetami te malheureusement. Aza na baprogramme na ye azo organiser, il n'est pas pressé ke non, mpo bato nyonso babeti, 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 babeti te. Toujours JB babeta na mikili, etikala concert ya siècle nde Zénith de Paris etikala ti lelo. Jour JB babeta na poto, babeta concert. Nde baconcert ezoki na poto boye. Jour JB babeta concert oyo etikala susu, parce que soki totali lelo, Zénith eza na 26 ans. Ah, Zénith ya JB eza na 26 ans. So batiango lelo, moto avandi ayoka yango pale, ayoka Zénith ya JB na pale, ayoka yango mobimba. Ça veut dire que aya ne pressé te, parce que aza artiste, aza na baqualité, bakoki kosala eloko te. Ezala mal organisé pour faire plaisir aux gens que non, je vais concert na poto. Kaka bino mpe boya critiquer: abeti concert yango na poto, esimbi te, bona boye, abeti concert yango so bien te, abeti concert yango bona boye. Non, en attendant, azo préparer baconcert na ye. En attendant, azobeta chaque dimanche. Le jour viendra où bato nyonso oyo opportunité epesama. Mais d'ici là, badate ebima nango. D'ici là, bato bazalaka patient. Junior Automatique, moi liloba na bato ya yo, mwa bambote kosala bien. Et donc j'espère que depuis tokota 2025, on déjà première émission tosala, profite na saluer mwa bato. Nabandi nano na guerrier Paulo dos Santos, GMS système, guerrier système. Ezalaka ndenge ozala mboka. Ezalaka ndenge oza nao, papa, parce que makambo oyo osala, baprécédent basala yango te. Ngo totambola système ya baprécédent. Napesi mbote na Espoir Ngoma, yo ntika solo de Michel Amal, papa Balabala. Bato tu balingaka nga, donc bamasa na nga tu baa na poto, os amigos da cidade, abosani bino te. Sylvain Lumbela, Jo Lutela. Jo Lutela. Citoyen du monde. Jo Lutela. Godi Maseke. Godi Maseke na niveau Paris. Mikolo toolobela kaka baprécédent batika, parce que basala oyo basala te. Fonkai, le formateur de boss, bon séjour à Chouchou Play, madame la chanteuse oyo ozala awa, Rodrigo Mayemba RM. Rodrigo Mayemba RM, Chouchou Play. Donc bato tu nazalaka na bango, bachristien Moluba. Christian Moluba, leki na biso. Christian Moluba, Didier Stuga. Didier Stuga Polesha. Patrick Balox. Donc bamasa nanga tu, JR Sarkozy, Jacques Vite, eluka makambo, batela batela Kayala bien, pardon, ntango na besoin na ye. Nabosani te famille FCC, Ben Willy de Gabonais de Ben Willy de Gabonais, Bodi Matadi, Union européenne. Donc c'est la famille. Tozalaka ndenge tozalaka, baprécédent nde bacomprendre. Nabosani te Diogo Star, moto aélimina Mazembe, Kimpe Mongo. Kimpe Mongo. Bambote ebele mpasi oza. Nabosani te Messi Lubanzadi. Analyse motaya mabe. Toujours oza wana. Donc la famille est sacrée. Masolo balabala yango oyo bolobaki toleka. Malgré ezalaka temps toza bamobila oloba, jour opportunité epesama lisusu, toleka po c'est la famille. Kabozala bien, bonne journée. Bosabonner toujours na Masolo Balabala, seule chaîne oyo tozalaka nango oyo epesaka biso mwa temps topartage oyo tozokanisa. C'est David Ewembe, Masolo Balabala. Salut. On était là avec Junior Automatique, on a parlé de tout sauf rien. Donc, bah, propos Tini, ça marche que lui. Et Zanango Balabala. Donc, soki omoni pe esui yo place oza, yaka na balabala, respecte kaka bacondition ya balabala. Okoleka na oyo ofana no mpenza awa, bobangaka na bino te. Ofana no mpenza awa, okoloba mpona droit de réponse. Soki oza moto ya musicien to olingi kaka oleka na balabala, contacte Masolo ya Balabala, okozala déçu te. La femme à la mallette, Pamela Mayala. Toujours. Otangi komona ta. Te, babosani babombo eleki ebele, bakombo eleki ebele quoi. La femme à la mallette. Pamela Mayala. Pamela Mayala depuis Place oza. Place oza. Malgré, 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 malgré. Pamela Mayala. Mais là, donc quoi, Judith la donne suprême. Merci beaucoup à toi, la bière, le boss Tosca BCBC, mutala tara Jean Loreso, Tosca BCBC. Ah oui. Kota Masolo Balabala ekosala bien ye dininga. Koya kolakisa ye, koya kolakisa ye motu wana te. Aya ozwa biloko ndenge azwaka biloko ya bato na botiki ya bamemaki ka bo te, baprésente pa moto asoka biloko ya bato na boutique ponana ya mare, akenda nango, afuta te. Kolakisa ye couturier présidentiel te, pour favor. Israel Kabakaba, bolamu eleki ebele. Mwa basolo bozoyoka oyo, Israel Kabakaba, mais fo futaka mpe mbongo ya libanga, mpo libanga eloko mosusu, kopesa mpe parfum eza eloko mosusu. Donc merci beaucoup na bato to bacompagnie Masolo ya Balabala. On est ensemble, bobenga biso, bokozala déçu te. Junior Automatique, merci. Nayebi ke tokozala zala zala zala. Toza na biso malgré batemps yo oyebi kaka ezalaka, mais soki disposition emonani, oza na mposa toleka, esengi kaka so bato babi to réclame ta miso, moto olobake non. Oyo tolobi, ta mosusu esimbi te, ta mosusu tokosi, toyela bango avec bapreuve. Voilà, donc toza na biso wana toujours. On ensemble avec vous. Ciao, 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 ciao la famille.